Merci mingi na balandinyo surtout ya Ave Maria Télévision. Un grand plaisir pour moi, Tariq Ngango, journaliste en Zambie, d'être présent devant vos écrans, vos smartphones. Information dans des beaux mondes avec décor relax. Nous sommes devant le chapelle ya Matanga ya Mama Chako avec un cœur plein d'amertume. Toujours dans le cadre de vous informer. Il y a une équipe Mobimba Ave Maria Télévision qui s'est déplacée qui pour nous reçoit toujours d'informations. Tous une série d'interviews, un programme Matanga Broye Bango. Nyoso kaka ana kata Ave Maria. Vous avez toujours branché Katia Ave Maria. Merci beaucoup Nabino Nyoso Batout. Nous vous s'abonner à Ave Maria Télévision. Vous s'abonner beaucoup plus pour nos informations. Nyoso tout Yambo Kanabiso. Merci. Bonjour président. Un grand plaisir yokuto awa na Matanga. On a beaucoup plus de questions sur le plan et comportement Nabino ba comédien. Tous ba appel tellement ébélé à niveau au Saranate. Vous avez se comporter bien na matanga machako ko soana entre bino na bino komela masanga beaucoup misango on dirait kermesse et heureusement pe bakangi ba barba to musu ba bibongo par rapport au comportement wana o bandeko na bino musu ba afficher awa ba image za pour etamboli partout na poto et ça lit bien té et ça il peut diminuer bino moi mukie par rapport ya sur le plan moral sur le plan éthique par rapport au comportement au bandeko ba afficher qui awa il attend qu'un ancien président paye à groupe conseil ni nos par rapport au comportement. En tout cas, nandimité batu oyo vraiment bazo sala désordre wana bayebani. Nandimité. Oh omoni artiste belé ayebani na été ayesko place matanga boy ayola ki artiste kengai po bachaika na matanga po ba artiste belé bazaka na ya matanga ayebani nil pa ayena eka na matanga po aluka ba désordre po bachaika nandimité vraiment ba oyo bayebi oya kufi ba kokyo sala désordre po oya kufi pa na biso azaya munene makasi neti ngande na zaboye muto liboso o bayambanga na monda nzonzing première nzonzing na ngai ya liboso ya vi nanga po lelo nazala kipeka peka izaba mama Chako na ba mama Linga série wana même yo poko ta nzonzing ezalaka faire mais ba mama wana bayambanga comme il faut ay lelo mama wana aza suna bo moité ngande tina ye na bactère na ngai boye na banda ko sala ba sentiment moko po batu ba mona ngai ki peka peka non na ko sala ngote so landeli batu ba sala des autres ba oyo ba yebani te kande ba yana kilelo na bango kilelo ay na ngona matanga non eza bon ngote. Voilà président sur ce par rapport à la question ana déjà tu es bi programme no ebimité mais tozo ka déjà qu'on est samedi le 3 par rapport à comportement déjà on va reprocher bino moral ni no rôle bana ba artiste nyonso ya ko se comporter les jours wana pe ba ba sentir penda que no ba reproche ba lobe na bino et kota kitina mato ibo changer pe parce que makambo za rapé jour et bembe bimara ba spectacle comment par rapport à tant que président conseil ni no PCP message de paix à tous les artistes et comédiens vu que tu perdre icône il y a monde de théâtre qui est Mama Chako. Merci beaucoup. En tout cas, et là on enseigne à biso artistes tous ala nanu dédicataire. Biso ndeto terre bato. Potos ala exemplaire. Ndenge balobaka la charité vient ordonner commence par soi-même. Donc biso moko nanu potos ala exemplaire. Oya kufi aza mwana mukete. Aza mukolo. Tokoki ko sala ba sentiment moko te pour cacher na biso kenda kaka mabe. Non. Total anan mutu oya kufi donc soki tokoya na ba caprice na biso koya ko laksa bilamba to koya ko laksa bambongo bon ezaka ka soni na biso ngana osenga kaka na bandeko na ngai oya kufi azanani pa na biso toyeba kolela ye na kimia na pesaka exemple mingi Marie Misambo akufaka lolenge balelaki Marie Misambo azalaki po mona ata libumu na ye ezalaka affaire ezalaka affaire era kufi to mona batu tu ba komo tongisa midala Marie Misambo bazo bomba mabumu na bango po balela Marie Misambo donc balandaki rythme ya Marie Misambo ndenge banda ko kendele tsko lelo Mama Chako biso ne to yebi rythme na ye to ko lela Mama Chako na rythme wana et osala biso bien vraiment que tu as reçu la rabablo mobo vraiment qui te côté bongo. Président Isa, presque dernière question, excuse.
tu es déjà surtout au bandit de lobby. Mais quant à vous, tu es dans la série Moko Mabé, maman Tigil sur la série Moko Mabé. Nous sommes dans le gouvernement Nini. S'il faut à ça là, tu as aidé Bisso pour tous les machins comme là. Un mot pour le gouvernement Nabisso. Merci beaucoup. En tout cas, pour le gouvernement Nabisso, et là on a Senga, Bisso Toza, ambassadeur, il y a Congo Nabisso RDCO. Tu présentes un drapeau ya mboka partout dans le monde. Pour les lots même, Bisso na pays nini qui peka artiste congolais. Partout au Tamboulaka, tout ça la fierté de ya Congo. Bakonzamboka chef de l'État Nabisso. Soki bako aider biso soki bako aider biso etant que ambassadeur ya Congo bapesa biso grâce wana tolela maman na biso na honneur tokende kotika epé na honneur et osala biso vraiment bien et là on a kosenga na gouvernement na biso. Merci président pour la disponibilité na yo. Merci beaucoup. Merci mingi à tous les abonnés de ya Ave Maria TV tozana esengo mingi ya kozala liboso ya bandako na bino liboso ya ba bureau liboso ya bisika nyonso tout besoin par tous les moyens qui vous permettent de nous regarder. Un grand merci également na ba ndako na bino mbote na bino mbote mingi tozana kati ya résidence ya Mama Shako isika matanga ezali bino mo boyebi depuis mama akufa le 15 ti lelo tozalaka toujours wana pona kozwa no ba image na cadre kaka bozaka toujours informé en temps réel ndenge to message na série ya ba interview lelo tozana pasteur Nzao o apito kosolo la moi muke par rapport ya matanga et puis ba makambo surtout zoleka na matanga programme makambo surtout j'ai dit un grand merci na bino nyonso ba cameraman nga si baza d'accord ba fondera déjà chona pesa ka pasteur Nzao mbote. Bonjour pasteur. Oui bonjour mbote na bande ko nyonso bolanda biso partout dans le monde entier. Mbote na ki peka hein ya peka et mes condoléances na famille biologique ya Mama Shako, mes condoléances na famille artistique Mobimba, mes condoléances na ba mécène, mes condoléances na ba fan nyonso oyo balinga Mama Shako. Voilà au PC ba condoléances na famille artistique na famille biologique également Mama Shako. Pasteur Nzao lelo toza presque na deuxième semaine depuis Mama Shako atika kibiso. Toujours appel moins mingi ya bata poto ya bata libanda par rapport à comportement ya ba acteur comédien vis-à-vis na matanga ya Mama Shako comportement c'est pelsi batute ba musuba commission on dirait kermesse ba musuba monyango isika ya komela masanga ya koswana par rapport à moi surtout na qu'est-ce que tu peux dire en tant qu'un homme dédié en tant que cadre pe na mambango ya théâtre batu ba yo karope no pesa te conseil comportement wano koloba nini parce que déranger bena batu moins mingi. Il y a le bezali que ceux qui bon en fait comme tous en angona nous dans ça la défense il y a artiste comédien té mais na lingito mais un peu ko partager hein moni ma beke ndambango bolambo babomba rango et ya moi si mamale malembe koloba ke lié à matanga bandeko baza na monde baza libanda Congo nazo ko informer bino comme subo éviter na musika moni caméra ba pozango kaka esika batu bazali mais ko expliquer lié au toza na matonge toza na 20 stade lopango eza na espace à muke oyo ko supporter ba artiste comédien nyonso te ata un quart ba comédien ba kokate. Alors mutu nyonso aki na besoin à participer à assister na matanga ya Mama Shako. Alors vu que place oyo matanga ezali espace ezate na libanda nango za ba terrasse donc obligatoire il faut mutu avant d'aller na terrasse so bo na terrasse on esika ozalate et ko vana na terrasse na biso il faut consommer quelque chose so miko kanga pe na yaka na vana na terrasse parce que place ezalate na kati tout ça na ko bana hotel makara teti non fa na vanda na terrasse on do vanda ki doina bande mususu na sombi cycle na omela et puis voilà ils a quitté pour tout au staffé ils a na cadre que non place to vanda ki to vana na place abatu ba pesi bino kiti et à place mon commercial faut consommer alors on a consommer wana mutu na mutu aza na attitude na yana na lolenge na peut-être ba lolenge wana oyo batu musu bazaki nango et sepelisaki batute wana ndé vraiment toi ko encourager te voilà. Merci beaucoup par rapport il y a toujours na cadre matanga
il y a eu un programme, un communiqué où est tamboli, tout bamoni, matin et kobima le 3 juillet, le samedi prochain. Mais subitement, tu as communiqué, monsieur tamboli, que non, communiqué, on est qui fondé, famille, bien noté, association, artiste, bien noté. Et communiqué, on est wapi et alerté, batunyo surtout bon. Bino artiste, bozo sanganate, pour on a déjà trouvé compromis na famille, ton dengeni. Bon, kolobaki. L'artiste va au sanganate na famille, c'est faux. L'artiste n'y a sauté dans la famille, ils ont un bateau yo, ils mieux placé. Il y a que solo là, na famille, bah on a pu baser ba médiateur, bah on a pu même la biso, l'artiste est comédien, ils allaient rendre wana. Communiquer wana to message wana circuler wana programme wana, et d'aller bah on a habité source dans les années, origine dans les années, on a habité. Bref, ils sont faux, c'est archi faux. Jusqu'à la famille, nous avons le programme, les deux familles. On a la famille artistique, la famille biologique, nous avons le programme, c'est officiel. Donc voilà, toujours qu'on évolue bongo, peut-être le lot ou demain, je ne sais pas. Tant on va au Sangana, on peut s'habiller au programme, bien sûr, mon colonie d'enterrement est au Salema. Jusque là, programme mon côté et puis ça me donne au niveau sous batu wana. Ils ont les ont dit à batu quoi voilà. Pasteur Nzaou, tu peux m'appeler à Batebele et comment déranger moi mingi. C'est comme si liwe comme quand on ngamba artiste et comédien. Il y a eu mami na biso mindondo atika kibiso et Dadi Kitambala et Pouloulou aujourd'hui Maman Chako. Balobi, qu'est-ce qui se passe dans le monde de Nabino? Ni nezo le kato mona raba liwa et en nyoso tout. En plus ils ont toujours ba cadre ou ba CP sarabatu. Ndi bazoti karabiso. Bon, au monde domaine à liwa, ils ont maman Nzambe, hein? Mais Nzamba révèle à peine ba sali nae, o yali ko tali sabango pona ko sunga, ba memela batu, ba za la maele, ba za la éveiller. Ceux qui les lokufa, ils ont un grand artiste comédien. C'est que premièrement tu es bagé loué za pona mutu nyonso ya mibale to s'attendre te mutu ava kufa fa ko maka koko mutu na mutu na jour o nzamba bongisa pona liwa na e mutu muso akufa na mai mususu na accident mususu na bona ba liwe za bandenge belé et ça secret ya nzambe to éviter pourquoi mais eloko to lingaka mutu akufa na calendrier ya nzambe parce que calendrier ya tena epezalaka c'est-à-dire mutu mo bo ba vandi ba lobite ye fa kufa sacrifice ya monde des ali o batu musu bakenda bazala ba sacrifice ya monde nzambe pe akota la bike non lelo nzao ekoki lelo fokufa liwa bien ngona to luka même na l'église tant to lobaka to chasser esprit de mort to benga na kufa ya ta nzambe te mais ya mokili ça dit document bo bi foka un tel akufa hein ya onde to telemela parce que liwa est indispensable voilà mais kufa na temps o nzamba bongisa ki na calendrier ya nzambe parce que calendrier ya nzambe ils sont différents dans le monde. Maintenant, Lazare a Koufi, Jésus a quitté pendant qu'il était malade. Alors, on va critiquer Jésus. Pourquoi? Parce que Jésus a une relation particulière dans la famille. Alors, cette relation, on a fallu qu'il y ait un malade. D'ailleurs, la Bible a mis de Lazare. C'est-à-dire qu'il y avait une relation. Mais cette relation est monanité pendant que Lazare est malade. C'est-à-dire, Yesu, bamoni azaki irreconnaissant. Aza moninga mabe, parce que moninga malam tango na passe pas ya. Mais par contre, Jésus n'était pas venu pendant que Lazare était malade. En dehors, il y a l'ami à Lazare, Bible lobi, Marie oh nani, ayaki ko tsa parfum en chair. Et pas ya Yesu. Nous azaki de quoi Lazare. C'est-à-dire, on que bazana ba bien fait moko basaki pas Jésus, mais nyo sona basalaki Lazare ku faire kaka. Et Jésus n'était pas venu. Mais quatrième jour, tant que coquille, il est soiré. Kolo bakeno quatrième jour, il a dit mukolo nzamba bongi saki que le long de Lazare aussi quoi. Pour le premier jour à sexuel, même avant à Koufa. Mais il est na quatrième jour parce que il a dit na calendrier en Zambie que non na quatrième jour on est dans le service à Lazare. Donc quatrième jour Soto bito kota na nati so baxi 0 ça la biso 40 jours eza mokolo matanga sila ça dit eso e batunyo so basisi mamnyo so bi c'est fini biso na Lazare to kabwani c'est alors que Jésus a eu et quand Jésus a eu Marie a bisi soki ozala ki banda kala ndende kona biso
akufi te elingi koloba nini loko oye na retard eza déjà trop tard wana na calendrier ya bato. Alors quand Jésus est venu ayaki mpona kosekwisa Lazare, bref l'histoire bato babi mwa mingi Lazare wana asekwaki Jésus alobi Lazare sort, Lazare abimaki 4e jour ezalaki mokolo ya kokufa ya Lazare ezalaki mokolo mpe ya lisekwa wana ezali c'est ça nzambe aza na mokolo atia moto akufa aza na mokolo atia moto mpe asekwa kosekwa lelo tomona yango physiquement te eza spirituel. Oh Jésus asalaki c'est pour nous enseigner kotalisa biso que non la mort est réelle et résurrection mpe eza réelle tali so deux choses wana et ami bale Yesu alingi ko enseigner biso que non seulement azaki ami ya Lazare mais Jésus alingi talisa biso que non en dehors de l'ami ya Lazare aza nzamba Lazare parce que Lazare na Marie ba mesane na Jésus ba komona le roi mutu na bango moboye ako aider ba on a problème alinga la bango en dehors ya maladie na mutu na pe sa vie. Alors cette fois-ci Jésus est venu le 4e jour pour donner la vie à Lazare a pe sa vie mutu ko pe sa vie eza Jésus a pe sa vie et mutu bi secret lui wa pe kaka eza Jésus ndo mona anticiper ici bango pendant ka obela bité maladie ne eza pour na lui te c'est pour la gloire de Dieu. Moi nzambe nyonso akufaka ezaka pour na gloire nzambe chrétien nyonso soit akufa c'est pour la gloire de Dieu. Pendant que ba famille ezo créer ezolela nzambe on se plaît félicitations ma fille Chako salut musala malamu soki azaki ami ya nzambe ya Jésus. Voilà na zonga penza malamu na question na yo pourquoi ba artiste bazokufa. Premièrement ezali parce que lui ezanzela mutu nyonso. Deuxièmement et à chaque fois soki moko ya munene na okufa na mboka soki bato ya minene baokufa ezalaka signe moko ya malamu te. Bato oyo tangi wana baza ba grand ba mindondo pululu pa komaki grand ba maman Chako ba dadi di Kambala ba grand. Alors dans village so moni ba mpaka ba kendaka bo sala très attention. C'est qu'il y a quelque chose qui ne va pas. Alors bisou nous les artistes comédiens il faut toujours attendre to comprendre que non c'est qu'il y a quelque chose. Alors il faut mutu azwasko conscience ya ozonga et pas à mettre à vie mutu appelle ça la vie nzambe. Parce que les artistes il faut biso de zonga nzambe to poser nzambe question qu'est-ce qui se passe. Bien le bien invoque moi je te répondrai, je t'annoncerai des grandes choses, des choses cachées que tu ne connais pas. Alors nous notre temps constitue nzambe te moi tu dois réponse exacte. Mais biso le quoi toi basala nzambe so ina kopesa réponse moko boye na sagesse ko loba que non il y a un problème. Tout ça l'assemblage na domaine art il y a un problème. Alors pour moi les apports spirituels oyo et aussi nga bato molimo ba comprendre. Voilà. Merci beaucoup. Problème spirituel aussi nga bato molimo ba comprendre ngo. Pasteur Nzao bozana réunion bokota réunion déjà ndito yoki mais par rapport au temps matin et ko bimang moi je voulais juste opé ça moi conseil na ba comédien en dépit de tout ce qui a été dit, ne va traiter qui vient par rapport au comportement nabino. Un conseil par rapport à Bandegonio, surtout à l'Isango, vous ensemble. Jour matin et Kobima, mon comportement peut ça la moi bien. Tout le monde a été, tout le monde te saute baoté ba uniforme, mais au monde a tout sous uniforme on a tongisi, mon pendenio sur libanda, mon congonio sur libanda. Vu que vous avez éducateur des masses, vous pouvez faire un conseil, ba pièce nabino et sous la jabi, on a pas parlé. Moi conseil que ça la bien abandonné surtout il y a voilà na ucho loba avant yo pesanga poser une question na ucho loba que c'est un problème spirituel qui se passe au milieu à artiste comédien na art d'une manière générale. Alors tokoti ka batu likolo te toza wana pona osunga batu na lingi susu na profiter parce que c'est un conseil hein na bande ko na biso ba collègue conseil zali ya liboso par rapport à moto ucho loba awa ya kufa et c'est un abisso to vraiment to vendre na sama kolanzambe to lukanzambe na bosolo to te abatu tout ça la paix fort ya comité abisso moko et vous allez malin mingi pour to arrêter malheur ou koyer la bisso du sous lobby. Alors ba artiste to font la mise sous tout la vraiment prudent to lukanzambe na ba prière tout doit rappeler temps ba réunion c'est bien ko ça la solo c'est bien mais tout doit rappeler temps ya prière tout linga penant nzambe et vous allez malin mingi pour ceux qui te saline ngwana te malheur mo za liboso. Je pèse mes mots dans le but malheur mon gars liboso. Il faut bangi ça. Il y a un malamu te, il y a un mabé. Je vous dis la vérité. Malheur est à liboso. Déjà na question précédente au baki ndeba mikolo bazo kende bongo za rabasina mabé. Mais oui. Bankolo bakolo be mambo na zo loba.
il y a basina mabe. Mais tout ça qu'on oui, abela qui a koufi oui. Mais le monde spirituel fonctionnera. Et dans la banding fonctionnera. Ça dit ceux par exemple, n'a pas cet exemple mon ndokalinga lianga. Quand on a un ndokako lianga c'est impossible. On peut ça exemple. Et sur le pot tant on balière à mutu, tant mutazana nous ignorant mutu on a connaissance balière a été. Jamais. Au monde. Voilà. Donc sur le long de ndokalinga lianga. Ako vanda bo habiter. Nda obima. OK na 18h dans la victoire. Bako créer moi accident mon victoire et coïncider na nga na oleka. Pas bah tu vas me dire ya mutu kande tout tu attends mabe mais le monde spirituel déjà c'est un plan déjà préparé. Amen voilà. Musoko attends musu monaka alaki na sikama mais c'est un plan déjà dit à l'objet na nzela on en est pour profiter. Donc dans le monde spirituel loi et dans la bandenge mo ko sala maka o na bo mutu bo moni que non c'est normal fa kufa. Mais dans le monde spirituel dans normalement c'est un plan à diable. Donc alors biso et sengeli na biso to fongola miso vous allez prudent dans la prière afin que malheur et comme la biso les sous-sauter. Par rapport à la réunion où il va au kota naïbi mambele kana réunion te so réunion salami ne boye ba ninyo yokolo ba makumna ba ko informer bino na ba konzi na biso et conseil ko pesa na matanga koloba na batu geno ngana opesa conseil na ba artiste mingi te parce que to lo bango pe mingi comme le wa monotonie. Là, on va s'adresser à bakonzi na biso ya théâtre. Bakonzi na biso na respect mingyo yo. Topé Sarabino, moi personnellement na pe Sarabino. Pour ne pas citer les noms, mais tokoi ko zipamate ko banana papa masumu o le loi dali président ya artiste comédien. To moni ba ene basé belé loko la ba papa Elombe, ba Masasi, ba papa Kwedi, ba mama Boli, ba mama Malinga, baza ebelé wana. Bango nyonso ba bodo baza ba mikolo na biso oyo esengeli na bango bazwa responsabilité na bango lokwa ba parents ba pesa nzela na bana na bango baza na sima. Donc soki mwana lelo aosa buzo balibanda afingisaka ba parents lelo soki ba artiste ba osala mabeza ka soni pona bango na yebi ke eze loko bango balinga te mais loko la baza ba parents ezolata bango. Alors loko la baza ba parents bako kanga pe maboko te baza na tout intérêt ya osala effort ya kopesa nzela moko boyena art na biso eza trop tard te théâtre kozonga na nzela soki bakonzi batelemi batie mibeko parce que jusque là na art eloko ezanga biso za mibeko pays sans loi eza pays kufa muto ya bomine muto azana libre ngana ko ya otsa ombeli c'est ça soki loi ekoti na kati ya théâtre bakonzi wana ba voter mibeko nde to mona na parlement ba député ba sangani ba voter mibeko ça dit mutu nyonso ko bana na président de la République hein Fati ti nanza umuta suka citoyen suka ya Congo biso tout oza sous la loi ya mboka. Alors na théâtre loko wana ezate so mibeko ekoti na théâtre mutu nyonso obanga. Par exemple so leki ofingi detinga na leki na fingi peka peka. Bon na loi na biso supposé que ba biso ofingi ndengwana osala simo oleka na caméra te. Ba o travailler bongo na na ofinga lisusu. Aussi longtemps mibeko ezalate to bandaka ko yo pesa ba conseil toi sur na niveau ba conseil te to comme na niveau ya ko appliquer loi et mutu nyonso za libanda mibeko aza sanctionné eza stratégie oyo ba ene na biso ba ko sunga biso ba toya na sima. Merci beaucoup Pasteur Nzao, c'est un grand plaisir pour nous. Yakozo Tamuki équipe KPK officiel TV Ave Maria télévision vous a toujours branché parce que ba information nyonso borozwara awa. Oyebi na Burkina Faso baza eloko kaka oyo etombola mboka etombola mboka soki na Côte d'Ivoire bayesa inyama ezaka mboma etombola mboka inyama lelo bakolobela mpe na kao ya Côte d'Ivoire aolobela mpe mwa mosusu lelo bana forêt équatoriale eza kitoko koti obingi nano mais jamais la makambo na biso oza tolongwa ntango toza biloko il faut kotembola il faut leta tombola na bakota biso ya poto baartiste comédien baza na numero matrokeni
bakoka kofuta bango na leta bapepe landi bakofuta bango na leta me biso siko awa leta ne nous accompagne pas c'est pourquoi on a échec vous voyez donc mwana na yo ntango abandi kobeta bale otali ke aza na élan ya bale aobeta bien aodrible bien yo accompagné po akota kisoka nango ibenge fois koti ibenge no mwana nga ozomona mwana na aosembelisa bino na la longue est-ce que malgré mboka na biso kongo epesi bino ya kozala oyo esengi bozala na mosala mais lelo tomonaka soki artiste moko akufi baenveloppe tomonelaka nango ekomaka na nsima afami soki lopango esalisi enveloppe wana ezoya mpona mowei to ezoya mpona famille ezoya mpona mowei famille bénéficier so mowei azwana mais nde kaka olobala l'artiste il faut bapesa ye les sons tala oyebi na question soko to eloko moko ezaka ndenge moko boye ekaka oyo esombi bachaise oyo balelaka mage esombi ya sika ntango yo mona yo moko ozotala ndako na yo otie place mana mire otali mpe ndako na yo yo moko ozoselepela na mosala ozosala efuti yo biloko osombi mais oyo asa kusi ya nani ata bapesi ya avion osala faut des sons différents, toujours le cas à Bangotala a programmé pourquoi pas on va poser la quartier mon va comédien on va poser le quartier va comédien tout le monde va na Nigeria tout le monde va ok na France au monde a Magui au monde a Magui et puis tout on veut dire on a c'est dans on a votre Magui actrice mon Magui France soki omona ete okotambola okomo abimaka te omona aya place ebatama ya bien oyo tuye dedans mais lelo okomona osalapaka ya mola vraiment ezali mpasi ndenge olobi ke bino baartiste comédien boza peut-être moko boye mais lelo oyo ekozala mpe obeti lisolo ayoko wapi yokozaka iteme lokola mama chako na yo soki libakonga na profese fasi na commune kotianga na commune bolingaka na commune sava na commune oui mais tosali faux boulot tosali eza faux efuti nango te na suka nango balelanga na commune esili mais batiela bino ashige bongo ashige kokunda yo ashige akozwa traitement problème na biso ezali enveloppe ebimaka te so moto akufi tozolinga enveloppe emaka avant il faut tozoka bamédaille il faut tozoka batrophée médaille ntango tozonga baenveloppe yaka na se ya taki ya monene baenveloppe wana nde tozolinga epesamaka bien na batrophée wana pourke moto na moto abaka mwa mabele na ye ata 2 mètres na ye etali oyo osomba mpe 1 mètre etali moto na bisika na ye problème ya nini ntasunga l'artiste comédien mpo azala na temps ya kobima kovoyage aller retour abimaka mpe po tozobima te tozali étouffé toza bloqué toza na accès te ya kobima sisa mpasi ya artiste comédien l'artiste comédien ndenge aza wana po abale fo asala boye fo likelembe po akisa bala soko yoki artiste comédien azobala landela ye bien okanga ye ba sms atindaka okanga ye tosenga toujours biflatado mabanga po abala nyongo mosu azobala na nyongo mais pour la programme eza ndenge nini betelaka biso mwa lisolo makambo nyonso esi ekoki nango to bino moka bozopusa bino bajour yango po bozozela biso baenveloppe yango yakaka pe ndenge ça peut être normal même soki ozela enveloppe yango c'est normal eza ya yo non balobi ke matanga botiaki les trois ngo bokomi susu mo te les trois sauté non tu dois savoir que il y a Jackie Angati Baoba aza na cour de grand aza petit match ombete oyo akufi lelo bakunda ye lobi eza pele non il faut poche nyonso
elela ya Jackie bazwa temps ya kolela ya Jackie bazwa temps ya koleka toza kopusa mwa mikolo parce que na confinement balobi ke esala matela bato bana libanda soki bali babota awa place donc bato bazwa ndambo ya tour de rôle oyo baye lelo lobi bapeli bamosu baye ainsi de suite yango wana mikolo ezopusana ebele mpona kolela ya sinon ce soir il y aura un programme qu'on pourra fixer na famille ndenge tosolola oyo bango baokata lelo nde programme ekosalela donc tozala patience koloba no na wi ezaka famille famille nde baloba mpona balobaki tozeli balobi lelo donc lelo tokoya tosoumettre na oyo famille balobi pour soki balobi tokoule le toit d'abord le toit mais le programme oyo ebimaki ya le toit ya oyo bapanzaki wana il faut programme te yo moto ezaka kongo me nga nemishaka te na programme wana natali écriture ya moto wana ezashaka kongo te non écriture na ye na ndenge eyashaka kongo te kobambasaka kongo batungasaka motema bayeekashaka kongo bana ye aza makila mabe bato bayina ye kaka boye bayina ye kaka kongo asaka makambo ya dieme bato baoyine mpe kaka sikoyo bakoyina moto na ye toba opesaka kanda to sepesinga te me biso ezali boyini ata moto wana asali bolamu boyini kaka tina tina eza moto mosusu moto asali me moto opesa ayebani mpe te oyo asalaki programme wana me tolimbisa ye il y aura un programme oyo tosola lelo baparent bandema ya jaki oyo oyo omoni bato bakondane ashishi balobi que c'est possible non nalingi tokota na polémique te tozole ya jaki asakufi c'est Dieu qui donne c'est Dieu qui arrache tant ya jaki etokaki mardi le 15 bakufi mardi le 15 na 8 heures tant na ye ekoki lelo so tolobi tokondani ashishi mais ashishi eza na bato babika banesi bakufi na ashishi eza kaka nzambe motu akoaccepte liwa ezwa moto to ye moko arrete liwa toke na point wana soko lobi okondani ashishi moi je vois mal de mal ya ashishi e soki ezali négligence basalaki yo nanga tozalaki te tokolinga tokota te na parametre mosusu oyo tozalaki te tokoya kotala yajaki akutu oyo bato batala baconflit ya baconflit eza ebele oyo totika siko atolobi awa eloko tokolandela yajaki azali mama likelemba te eske mbongo bato yaki awa te biloko nde tolandela nde wana toresoudre yango selemo toresoudre tolongola otia agili na kati ya makambo oporte plainte nous a signé du contrat HG Ghana représentant ya fondation Maman Denise na HG représentant ya HG va signer contrat alors représenté par Bato Théâtre Nanani na président Ilombe qui est le cordon oyo alors représenté par comédien et bandaki ndenge nini Maman Denise la première dame que je salue en passant Maman Denise ya yangoyo ayaki na matanga ya milongo place oyo amonaki milongo akufaki kaka boye epesa ye na regret nabaki azwa groupe longo en charge api ya bango bamikanda médical hôpital moko groupe longo c'était comme ça c'est masumu le président masumu bazofinga lelo zoba baofinga lelo ndoki na bandeko na biso mosusu baofinga masumu balobaki nga na président ya ANTPC na kati ya ANTPC bamikolo mpe bazali totia bamikolo wana mpe na kati yango bato nyonso mingi nous retrouva na kati ya HG c'est masumu moto alobaki eloko wana omoni bien que lelo bazofinga ye un papa comme ça un vieux comme ça baofinga ye bon ça par exemple moto na moto atangi mpe na ndenge na ye étude mpe ezokonse mpe na kati on met de côté donc toza na bakarte ya HG
Katia, la première dame, nous avons été en prenant toujours un traitement. Un point, un trait. Il y a beaucoup de fois où nous autres, la morgue, on aurait dû, mais agir dans la morgue. On a été dans la cinquantenaire ou bien en Gabie. Donc, déjà, au profit, la famille, nous avons payé en charge. Sauf famille, nous avons fait Ainsi dit, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. C'est un grand plaisir pour moi, Tariq Ngango. Yakoya devant Bino na cadre ya matanga otoza nango ya mama Shako ne bomoni ba interview ba se ba message à mutu surtout apesi par rapport ya actualité na matanga ya mama Shako déjà programme bokozwango ka na kata Ave Maria télévision. Un grand merci na Bino surtout. Vous avez disséminé à travers le monde, Bambote Nabino. Vous avez toujours scotché branché sur Ave Maria Télévision.